Can anyone remind me what was preached last week, Sunday? Amen. Amen. Zamba pambola mama. God bless you. Dimanche passé, tu as qui Last week, délivrance. we talked about deliverance. Amen. Amen. The man of God asked us what was deliverance, and we know how we replied. Amen. Amen. Romain. Let's take the book of Romans. Romains 12. Romans 12. Verset 1. Verse 1. Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Amen. Amen. Thème na biso tozo na pokwa lelo. Our theme that we have today Ezabongo is le sacrifice. sacrifices. Esika totangi Where we've read, mokande zoloba ete the book is telling us nazolendisa bino bandeko nanga that I urge you, my brothers, na bolingo na Nzambe in view of God's to pe mercy, na mawa na Nzambe in view of God's mercy, bokaba to offer nzoto na bino your bodies lokola sacrifice to pe mbeka as a living sacrifice, ya bomoi holy, oyo ezali peto and it's oyo ezali malamu that is pleasing liboso ya Nzambe to God. oyo ekozala mpo na bino That will be your true kiti ya malamu and proper worship. to pe kogumbamela ya malamu. Your proper worship. Bien aimé, tozolobela na sacrifice. We are talking about sacrifices, Mais avant toke na sacrifice, but before we go to sacrifices, toyeba sacrifice eza nini? we need to know what a sacrifice is. Sacrifice mosala nango nini? What is the use of a sacrifice? Pourquoi kombo oyo sacrifice? Why do we have the name sacrifice? Pourquoi esengeli to sacrifier? Why do we need to sacrifice? Et toko sacrifier nini? And what will we sacrifice? Alléluia. Tolingi to sacrifier nini? What do we want to sacrifice? Nini esengeli to What sacrifier? do we need to sacrifice? Pourquoi faut na sacrifier? Why do I need to Nini sacrifice? esengeli nga na sacrifier? What do I need to Nde sacrifice? tozoyekola That is what we're na learning pokwa lelo. tonight. Par définition, From definition, sacrifice sacrifice ezali offrande. is an offering, Et offrande wana and that offering ekokozala nyama. can be an animal. Offrande wana That offering, ekokozala quelque chose, eloko moko boye. it could be something. Mais eloko wana But that thing, esengeli pa ezala ya pamba pamba. it can't be useless. Mais esengeli ezala eloko ya malamu. But it needs to be a good thing. Okosakrifie epai na nani? Who will you sacrifice to? Tango toloba na sacrifice, When we're talking about sacrifice, premièrement, firstly, tosakrifie pa Nzambe. we're sacrificing Oyo asala likolo pe na He se. has created the heavens and earth. Deuxièmement, The second thing, tokosakrifie we can na sacrifice banzamba mikie mikie. with the small gods Oyo batiaka bango na pluriel. that are plural. Troisièmement, Thirdly, tokosakrifie epai ya na eloko epai na eloko. we could sacrifice something to something else. Quatrièmement, okosakrifie epai na mutu. You could sacrifice to someone. Alléluia. Amen. Tango toloba sacrifie pa eloko. When we're saying that you could sacrifice to a Toyebi. person, we know Bamusu basakrifia biloko that some people epai ya sacrifice eloko. to something else. Moto mususu. Donc, pour sacrifier eloko epai ya eloko, For you to sacrifice something to esengeli olinga eloko wana. you need to love that thing. Ozala mutema kolinga yango. You need to have the heart. Pona kosakrifie epai na mutu, To sacrifice to something, esengeli olinga mutu you wana. need to love that person. Oza na confiance na You ye. need to trust them. Pona kosakrifie pa Nzambe na bomoi, To sacrifice to esengeli God, olinga Nzambe you wana. need to love that God. Alléluia. Tolobi toko sacrifier pa eloko. You can sacrifice to Tango soko something komi tuna. that you can Ndenge earn. na koko sacrifier eloko epai na eloko. You can sacrifice something Epai touta where we've come na from. bamboka na In biso our countries, eza na bikeko there are statues. na bakuti mosusu In other cultures, eza na bikeko there are statues oyo bato bakomisa yango banzambe. that people have made before Alors God. bayelaka ekeko wana basacrifice. They bring to that statue sacrifice. Alléluia. Amen.
akokoyela ye manga, They could give them akokoyela ye soso, chicken. akokokata mutu ya soso a sacrifier makila epai ekeko wana. They could cut their Donc, head off. mutu oyo azo sacrifier eloko epai ya eloko, Somebody who's sacrificing something. entre parenthèses ekeko, Or a statue. aza na confiance ekeko wana. They have the trust in that statue. Amen. Azo considérer ekeko wana. They consider it that. Apesi ekeko wana valeur. They have given that statue value. E ekeko wana mpona ye. And for them, Azoyeba ete ekeko oyo they know that this statue asalaka nga bien, abatelaka nga. protects me. Azoyeba ete ekeko oyo They know that this ntango naa na problème when I have a na problem, kofukama liboso ekeko oyo I will know akopesa nga solution. and he will give me. Voilà pourquoi il faut namemele baparfum, That's why I need to bring the natumbele baparfum, I need to burn. namemele soso nakata mutu amela makila. I need to take the blood. Wana sikoyo eza mutu azondima That's why somebody who is kosakrifie eloko epai na eloko. to sacrifice something. Mutu oyo azondima Somebody who's na banzamba mikie. in the small God. Nzambe oyo Someone, mutu asali ye kosala. the God that has been. Nga nakamwaka. I'm surprised. Yo mutu oza boye. You are a person Totala na bomoto. in the body. Totala na bomoto. Let us look As human being. being. Let's see that as human being. Naza boye. I'm like this. Nazwi nake na zamba na kati nzete. I go to the wood Na ye na nzete wana. and I take the tree. Na kati ndamu na tiango na moto na kalingeli nguba. I cut a bit and I burn it. To pe na lambi na mo biloko. Or I cook. Siko nazwi mwa parti mususu. Then I take the other part. Nazwi yango na longoli matiti. I take it and I take Na bongisi yango bien. I make Nasali yango ekeko. I've made it a statue. Nazwi kaka nzete wana. I've taken O ndambo natiaki na moto. that I put Na in. kalingeli nguba. Na lambeli kafe. I could make Monso mususu wana etikali. more than Nazwi nasali yango ekeko. I make it a statue. Na tiango na kwa ya ndako. And I put it out. Nakomi kokumbamela ye. And I worship it. Eske makambo na veille na kati ya mutu wa mutu. If for these things to come, something Il faut quelque chose eya. something needs to Il faut come. balongola mutu ya mayele. You need to take that Po person ye moko mutu akati nzete. because they were the person. Alléluia. Ye moko mutu akati nzete. They were the person that Ye moko mutu a creusé asali yango forme. they made it. Akomi sculpteur. They Bato basalaka bikeko. people who Akati yango bien. they cut it. Alakomisa mosu nzambe. I made it a god. Obanisi kokumbama. And then you work O ndenge oza kofo batelanga. the way you are. You need to. Il faut mutu aza balongoli mayele. They have Yamana Bible lobi. That's why Malheur. the Bible says that Mawa. a pity Na mutu oyo. to those Azoloba na morceau de bois. who were saying Ekeko. statue Asauve ye. to save Abikisa ye. to heal them. Alléluia. Amen. Gloire à Jésus. Tozoloba sacrifice. We're talking about sacrifice. Sacrifice. A sacrifice. Pona ko sacrifier eloko epa mutu. To sacrifice something. Eloko epa nzambe. Something to God. Esengeli eza na considération. You need to have a Ozoyeba ete moto oyo. You need to know Na that pesi ye trust. Na pesi ye I confiance. trust in them. Alléluia. Yangana tozomona. That's why we see Na tango akala. in the olden times, Na tango ya Abraham. in the times of Abraham, Bible elobi ete. the Bible says Nzambe abimisi Abraham. God brought out Abraham. Alongoli na famille na ye. He took a boy from Alors, garbage. soki ote na betide. If you look in the studies, Abraham, Abraham, papa na ye, his father, azalaki moto ando osala bikeko. was somebody who was sculpting statues. Alléluia. Papa na bando osala bikeko. Somebody who was sculpting. Bikeko wana, These statues, bato bando ozwa yango lokola banzambe. they were taking it like gods. Amen. Alors, na ntango ya Abraham, In the times of Abraham, ntango bango bazalaki na monde na bango na mboka na bango, when they were in their world, kutima ezalaki na ntango wana, their cultures were in that. okoki kosakrifie mwana na yo. You could sacrifice your child. Alléluia. Okoki kosakrifie mwana na yo. You could sacrifice your Okoki kosakrifie mwasi na You yo. could sacrifice your wife. Okoki kosomba mutu. You could buy something Osombi ye na mbongo, oke osakrifie ye. and you sacrifice Epa nzambe moko boye. to your God. Alléluia. C'est comme basakrifie yaki makambo ya minene. There was so much. Bako sakrifie mutu. You could sacrifice a Po person kaka just because moye bima. so that the sun could come out. Basakrifie mutu po kaka moye bima. They sacrifice somebody just Bazwi mutu bakangi ye. they take someone Basakrifie na nzamba mvula. and sacrifice Kaka po mvula ebeta basakrifie mutu. just so that the rain can. Donc makambo boye na ntango akala ezalaki. These things in the olden times were there. Alléluia. Amen. Tozolobela We're sacrifice. talking about sacrifice. Alléluia. Yango na nzambe alobi na Abraham bima. That's why God said to Abraham, Yango na komona na Genèse. that's why you will see in Genesis. Na Genèse 22. In Genesis, Bible ezoloba the Bible na says lisolo Abraham. the story of Abraham. Nzambe apesi Abraham mwana. God gave Abraham Apesi ye Isaac. gave
gave him kaka ye moko aye him by na ebandeli bible elobi ete in the beginning the Bible nzambe aye kotante komeka abraham God came to tempt Abraham. apesi ye mwana kaka moko He gave him an only child, mwana oyo ya promesse a promised child. apesa ye lisusu And then abraham pesanga mwana na yo Abraham, give me a pourquoi child. nzambe ayaki pa abraham Why did God come to Abraham ameka abraham ete pesanga mwana na yo to test Abraham? po ete na ntango wana Because in this time, makambo wana ezalaki these things were there. kutime wana ezalaki That culture ya was there kosakrifie bato to sacrifice people. alleluya Amen. so makambo esimba te na famille If things aren't working in the na bibo mfuna sakrifie mwana nga moko they say that I need to sacrifice my child oyo nalingaka makasi that I love a lot. amen ntango wana ezalaki bongo That time it was like that. yamanga nzambe epai ekotante kaka abraham That's why na God ndenge ya said kutime na bango to tell abipesanga mwana He said, give me your child, kaka moko napesi yo your only child that I've given you. amen Amen. tokenda na 22 genèse Genesis 22. eza na mwa makambo wana esengi tozwa toza na 10 Genesis 22:10. tolobela mwa makambo wana 10 awa apres toleka amen bible elobi ete na 10 The Bible said in donc 10, comment noka nalinga kopesa o comprendre obanda histoire tina suka comment genèse 22 bobimba write down Genesis ou bien 22, genèse 22 1 à 18 or Genesis 22, 1 na 10 bible elobi boye In verse 10 it says, abraham Abraham, ntango azwi mwana when he took the child, ake na ye ndenge histoire ebana ya liboso kuna mpona toza na tante he went through just as the story na says. 10 awa In 10, abraham abongisi déjà étalage he took out the knife. He already set up the sacrifice. prépare rien apréparé de la place He already prepared the akangi mwana maboko He put his atomboli hand mbeli and he lifted up the mpo knife atia mwana na ye to stab his son. alleluya mpo aécorge mwana na ye na 11 mpe lobi boye In 11, alors l'ange de l'éternel l'appela des cieux et dit Abraham, Abraham, et il répondit mais voici l'ange dit n'avance pas ta main sur l'enfant et ne lui fais rien car je sais maintenant que tu crains Dieu et que tu ne m'as pas refusé ton fils, ton unique. Alléluia. Donc, Abraham a boma. Abraham wanted to kill Pourquoi pour être because he knew na kutima papa na ye that in the cultures of na kutima famille ya bango the culture of ezalaki nango facile ya kosakrifie mwana na yo sacrifice your kutima child. mboka na bango That was the ezalaki bongo alléluia abraham akomaki na point ya koboma Abraham got to the point mais ange a intervenu but the angel intervened. nzambe a intervenu God intervened po ete ezalaki te na volonté ya nzambe because it wasn't in the mais will, alingaki ameka ye but he just wanted to tell yango na 21 balobi nzambe alingaki ameka abraham said that he wanted to tell atala kondima na ye to see his face. bien bien le seigneur abraham mwana moko Abraham only had mais one child, azalaki ready prêt but he was ready asakrifie ye to sacrifice mpo na nzambe na bomoi for the Lord of life. abraham mwana moko Abraham really had azalaki one child. prêt He was ready mpo na abraham for Abraham, isaac Isaac, akoki kozala te obstacle mpo na amour na ye na nzambe could not be an obstacle for him. alleluya isaac akozala obstacle te Isaac couldn't be. donc ingoloba ete eloko moko te koki kopekisa ekoki kokale abraham Nothing could have stopped ebloke ye Abraham na nzambe na ye to block him from to God, mpe eterage bolingo na ye na nzambe or disturb his love. l'homme était prêt azalaki prêt He was ready asakrifie eloko nyonso tu to sacrifice oyo nzambe everything akosenga ye that God will mpo ask kaka relation na bango ekontinue na nzambe so that his relationship mpo kaka akontinue na l'éternel des armées bien bien le seigneur tala abraham Look at Abraham. abraham Abraham. tala bolingo oyo azalaki nango na nzambe That he had forgotten. tala bolingo oyo Look at alingi meme apesa mwana na ye He wants to en effet ndenge atiaki deja mbeli the way that he put his esi deja abomaki that he had bien bien le seigneur Beloved, awa tozomona ete here we see avant akende kosakrifie isaac that before he sacrificed andimaki deja he accepted. andimaki voi ya nzambe He accepted. andimaki deja volonté ya nzambe He already ye ayebaki teke bazomeka ye He didn't know that. ye ayebaki eza makambo ya solo nde naoke na izaki boye izaka kotika na likolo ya montagne na kozonga maboko pamba azalaki na chagrin na motema na ye pasi na kati ya motema mwana kaka moko oyo ya likinda ya promesse Of promise. amen mwana promesse ezalaki ismael te mais ezalaki isaac The child of promise wasn't Ishmael, but it was sikoyo Isaac. nzambe ye moko alobi nakobenir yo à travers isaac God himself said nzambe ye moko for Isaac, boma isaac but he also said alleluya makambo ya nzambe ntango mosusu ezalaka pasi the
things of God sometimes is Pour la hard. moto azo comprendre bien ti. For somebody who really good connection. Ce qui biso le na doni ko chasser ba démon. If us today we like to bring away Démon ali wa kende mosika mwana the nga. demon of death, go away from Kende the bima. child. Get out. Alléluia. Ma Abraham andimi. But Abraham accepted. Tala relation zaki na mwana nzambe. Look at the relationship he has. Amen, amen, amen. Abraham andimi déjà. Abraham already Pour accepted. nzambe sa bomaki. For God, he had already killed. Nzambe atali mutema na ye. God looked at his heart. Bien aimé, avant de sacrifier quelque chose. Before you sacrifice Na mutema na loko ni ezalaka. in your heart, what is it? Pour nzambe oyo apesa ko bomoi. For God who gives you Avant life, sacrifier temps na yo. you could sacrifice your time. Avant o sacrifier temps na yo. Before you sacrifice your time, Nini ezalaka na kati ya motema na yo. what is in your heart? C'est ça ce que Dieu compte le plus. O nzambe kontaka mingi. That is what God counts the most. Volonté oyo kozala nango. The will that you have. Nzambe atalaka mitema. God looks at Ayebaka. Même nano lobi te. even though you haven't said Ntango ozo sacrifier temps. even when Ya koya na have église. time to go. Nini eyaka liboso pour sacrifice eya après. What comes first? Alléluia. Amen. Sacrifice eyaka après. The sacrifice comes after. Amen. Amen. Mais obéissance But obedience est précédent is sacrifice. after the sacrifice. Alléluia. Tu vas balancer biloko. We will balance. Tu vas balancer sacrifice. We will balance. Tu vas balancer obéissance. And obedience. Tu vas balancer We fidélité. are balancing. Trois choses tu vas balancer na pour toi les These lots. three things that we're balancing. Amen, amen, amen. Amen. Qui est le roi des rois? Jesus. Amen. Tout le monde Abraham You see Abraham. azongaki na mwana. He went back. Pourquoi azongaki na mwana ye? Why did he go back? Po ete nzambe ataki na motema na ye. Because God already Ete si said. déjà apesi. I said he would already. Eza makambo mosusu na vie na yo. There are things in Basacrifice mosusu nzambe akosenga yo. sacrifices that God. Nzambe azotala attitude. God is looking at you. Obandi yango ndenge nini? How do you Ntango mosusu utakokoma na suka teke epesanga kaka eloko wana. They could get. Pesanga kaka 2000 livre wana. Mais nzambe azotala volonté ntango alobi na opesanga eloko. But God is looking for the will. Eloko nini eza na motema na yo. Alléluia. Est-ce ozoyimayima? Are you? tomoni Abraham ayimaki yimaki te. He didn't. Bien aimé, aboni même koyebisa mwasi ne Sara. It would even. Po elingi ezala problème pasa. Because they would have been. Elingaka esimba te. Alléluia. Yango na etake ba homme de Dieu. Eza makambo so ozwa décision. Soki oza pasteur ya mwasi, soki oza pasteur ya mwasi, makambo so nzambe akoloba na yo. Eza te koki eloba mpa mobali na yo. Ekozala dangereux. Alléluia. Soki ozomona mobali, makambo mosusu okoloba te mpa mwasi na yo. Oyo nzambe alobi no po eza dangereux. Alléluia. Il faut te la différence biloko wana. Tala tata ko alingaki mwasi ne makasi. Tina ba age ba 100 quelque. Azaka na mwasi wana. Mais aboyi koyebisa ye. Po elingaki ezala danger. Because it would have been dangerous. Comme ça nga supporter yango te. Anga benga Abraham oza ndoki. He would have said to Abraham. Mwana kaka moko ya ndawo na bimisa libumo. Na age oyo. Oke ko pe yo kabayembe te. Ego simba te. Tam sengeke pe yusa bango. Yango na Abraham accompagne obi te. That's why Abraham. Sarah oye bango te. Tongo a exécuté la parole de Dieu. He said to. Amen, amen, amen. Amen. Bible obi na biso na Romains 5 25. The Bible says to us in Romans 5:20. Bible obi ete. The Bible says. Jésus-Christ de Nazareth. Jesus Christ of Nazareth Anipesaki lokola meka. gave himself as Po a na sacrifice église na ye. for his church. Anipesi lokola sacrifice. He gave himself Po na biso tosangana etant qu'église. so that we can come together. Yango azoloba. That's what he's saying. Bana mibali. A man, Mobali oyo abali mwasi. a man who was married, To pe mwasi abali mobali. a woman who was married, Esengeli sikoyo. they need Ba se to sacrifier l'un et l'autre. sacrifice themselves. Alléluia. Mobali se sacrifier pour la mwasi na ye. The wife needs to sacrifice. Nebandeli. Ça n'a touché moi moqué la mariage. Let me just. Nebandeli. Marriage in the Bible beginning. obete. But the Bible says, Mwasi na mobali women and men, bakokite. they will Et pas ba parents. from their parents, Bakokite na famille. they will leave their Basa na famille moko. to make another. Siko tuzo na problème lelo. Now we have a problem today. Problème za lelo awa. The problem is Mabala mingi ezo simba te. a lot of Po bato bazo kite te. people are not leaving. Alléluia. Amen. Mobala boko kite. The man doesn't want to leave. Mwasi ba boko kite. The woman doesn't want to leave. Alléluia. Lingala boko bima. Another Na tangu na biso. in our time, Oleki tolo ba ete. Toko kite ba parents tous ensemble. instead of us saying Lingala bima. the Lingala came Mobala za mbetu ya. and the man is the Hein? bed or Alléluia. Mobala za mbetu ya. the man is Soki pito babiso mo mwasi za pe. or if you could say Mbeta hôpital. Alléluia. Amen. Sikoyo now to kite te. we didn't leave. Toza na mwa réserve. We are reserved. Na garder na famille nanga. For me to
keep nafanda na famille nanga yango zomona mobali ebele That's why we see a lot of marriages. parent azoya kopesa loi na kati ya ndako ya bato babala Giving the law to people who are ndeko azoya kopesa loi epai ya bato babali Somebody's giving the law to people pourquoi mpo bakita te because they didn't leave. bien le Seigneur Beloved in the Lord, mariage oyo ya boye marriages like this, ezala toujours na baproblème it always has problems. po ete bandeko banda kointervenir Because people will intervene. soki bozongisi yango nde ezalaki ebande If you put it back to the mwasi akite mobali akite the man and bokoresoudre baproblème na bino na kati ya ndako you will resolve your problems in Alléluia. Est-ce que moto moko aza béni? Amen. Soki oza béni obeti maboko mpona lokumu Yesu Kristo. Amen. Mobali akoma sacrifice mpona mwasi. The man has become a sacrifice for the woman. Mwasi bakoma sacrifice mpona mobali. And the woman needs to be Afin sacrificed. que makambo wana etambola bien. So that these things can work Ndako well. etambola So bien. that the house can walk well. Ndeko mobali. A man To mpe ya mwasi aya te akopesa balwa. or wife to come to Na the kati ya Lord ndako. in the house. Alléluia. Soki tolongoliki ngana wana. Mobali aza mbete hôpital. That phrase that Na nsima makambo ekosimba ekende bien. things will go well. Amen. Tozala ba réserve. We have reserves Otena oyo kote yanga. that we know that Oyo mpona famille na nga. this is for my family. Alléluia. Wana mpona famille na nga. This is for my family. Mwani tokende liboso eza te. There's no way we Po can go po forward. anini. Toza sacrifice de l'un et l'autre. Because we are not sacrificed for each other. Alléluia. Amen. Wana ezalaki ndaka mpasa. That was just a. Toza na wedding te n'est-ce pas? We don't have a wedding. Mais nzambe atushe nga nalobela po wana. But God has. Po makambo ezosalama mingi. Because these things are happening. Alléluia. Amen. Mobali fa coopérer très bien na mwasi na The ye. man needs to cooperate. Mwasi fa coopérer bien na mobali na And the ye. wife needs to cooperate. Po diable aya kokote ozala pasi. Because when the devil comes, it will be. Gloire à Jésus. Tozolobela sacrifice. We're talking about sacrifices. Sacrifice. Sacrifices. Nzambe asepelaka na yango. God is happy with them. Sacrifice. Sacrifices. Bato mpe basepelaka na yango. People are also happy. Mais sacrifice wana. But that Totali sacrifice epai ya Abraham. that we saw from Avant sacrifice eya. before the Atosaki na limongo ya Nzambe. he obeyed the Oyo alobaki na ye te zwa mwana kende kotumbela nga. that said, take your husband. Nzambe alobaki de gauche à droite kazalaki straight na maloba na ye. He wasn't unsure. Mwana yo wana That child, kende kotumbela ngai. go and sacrifice. Abraham ayambi. Abraham, Aobéi pa kei. he obeyed and went. Tozoloba ete We are saying tokoki jamais kolobela sacrifice you can never talk about sans sacrifice que tolobela obéissance. without talking about obedience. Alléluia. Amen. Tokolobela jamais sacrifice We can't talk about sans sacrifice tolobela obéissance. without talking about obedience. Tokoki kolobela jamais obéissance We can never talk about sans obedience tolobela la we fidélité. can't, without talking Tokoki kolobela about jamais fidélité we can never talk sans que about tolobela kondima kokwa to pe la foi. without believing. Bien le Seigneur. Beloved in the Nga so na blessing. if I'm with blessing, Pour tous na connecter. for us to be connected, Et c'est là ndima na nunga. Alléluia. she needs to accept me. Amen. Il faut ndimanga. She needs to accept Quand me. nous sommes makambo ndima. When I'm telling her something, Faut to former dans l'alliance. we need to make that Les simples gars, ni on connaît to loba que non connaissance to yeba. union for us to know each Pour other. moto yeba moto. For somebody Il faut la ndima ye. they need to accept them. Andima. Alléluia. Il faut libosa ndima. They need to accept So la ndimi te to continuer. if they didn't accept Et them, soki andiminga. if he accepts me, Si quand on sait qu'on a sconi et nous qu'on intervenir fidélité. something that will come next. Il faut être fidèle envers nga. She needs to be faithful to me. Alléluia. Amen. Si quand on comme fidèle nanga. When she's faithful to me, Nde sikwa koyeba ko obéinga. that's when she will know how Soki to obéinga. if she Nde obeys, sikwa kozala na capacité à se sacrifier pour nanga. that's when she will have the capacity to sacrifice for me. Amen. Amen. Biloko nous étabulaka ensemble. All these things work together. Ondimi, You accept, tango ondimi, when you accept, tosali connexion. we become connected. Tant que toza connecté, When we're connected, c'est ainsi que fidélité faut intervenir. Donc comme fidèle. that's when faithfulness Donc comes in. fidélité wana. That faithfulness. Alléluia. Amen. Fidélité et kopesa kondima to pe d'une façon ou d'autre ba on va baza ensemble. Will give trust and vice versa. Soki blessing na ndiminga te, If blessing doesn't akomi fidèle na ngai te, and is not faithful to me, jamais akokoma alinga se sacrifier pour nanga. she can never To pe a sacrifier quelque chose et pas nanga. she can never sacrifice to me. Il faut tokoma na la fidélité. We need to be Andiminga tokomi fidèle, tokomi fréquemment, we become biso together, mbale, us two. to gagner relation wana. We have had that relationship Après sikonde, and then akoyeba kobeyinga. she will know how to So dans le blessing, if I say to il faut you, sacrifier le you côté. need to sacrifice Personne le côté. give me this Pour sacrifice, for the sacrifice. totalement eza We offrande. see that it's an offering. Alléluia. Eza offrande. It's an offering. Donc,
Ce qui est If she a comme fidèle nanga, becomes a comme ce qu'on obéit nga. then she obeys C'est me. ainsi que That's when a copé un sacrifice. she will give me a Ce qui obéit nga ité, If she doesn't obey jamais me, copé un she can sacrifice. never give me a sacrifice. Alléluia. Amen. Je crois te comprendre. I hope you understand. N'allez moi tant pour te comprendre bien. I've eaten up to Alléluia. C'est ce qui s'est passé à Abraham. Il y a monté les cas pas Abraham. That's what happened to Abraham. Amen. Alors, de mentionner Awa était We said that. l'obéissance We said obedience avant sacrifice. before sacrifice. Bien aimé, Beloved, tant que nous la vie na yo, every time in your life, tant que nous luka, when you're looking, on sacrifie quelque chose et pas ensemble. sacrifice something to God. Banda ni bosu na obéissance. Start first of all with obedience. Amen. Celui qui est na 1 Samuel, If you look at 1 Samuel, tu as vu fameuse histoire boy. we know this famous story. Histoire ya Saoul na Samuel. The story of 1 Samuel 15. 1 Samuel 15. Au comité na 35. Na numéro tant na nyonso pour comprendre bien. I'd like you to read all of it. Anyway, tu as une semaine là. Alléluia. Run a week at home. Tanga nyonso continue. Oyeba bien. Read everything so you know. Amen. Nzamba pambola biso. May God bless you. Bible lobite But the Bible says na Samuel, 1 Samuel, in Samuel 1 Samuel, histoire ya roi Saoul. the story of King Saul. Roi Saoul na le prophète The King Saul and Samuel. Samuel. Nzamba lobi na Samuel, The Bible, God said to prophète, Samuel, kene koyebisa Saoul. go to tell Samuel Aboma bamalek. to kill the Amalekites. Bamalek nyonso aboma bango. All the Amalekites. for them. Pourquoi Nzamba tindaki Saoul aboma bamalek? Why did God tell Samuel? Toyebi tangu Israël abimaki na kati Égypte. We know that when Tango Israel, kati si désert, plutôt à kati désert pas kati ma mer rouge. when they crossed the Red Amalek akalaki Israël nzela. Amalek shut Abina Israël koleka te. and said to Israel, Toyebi fameuse histoire. you know this Esika story Moïse where Moses amataki likolo montagne. went to the mountain Afukami azosambela. and prayed. Bible lobi ete soki Moïse The Bible says if alembi akiti maboko na he ye. was tired and Israël akomi kopola. Israel was Soki ka Moïse asali makasi atomboli maboko na ye. if Moses lifted up Israël akomi kokanye. Israel won. Siko Nzamba akangaki kanda contre Amalek. That's why God was angry to Amalek. Siko ntango Saoul akomi roi. When Saul became Nzamba apesi ye pouvoir. God gave him the Alobile sikoyo He said now kende silisa bamalekite. go and kill all the Amalekites. Boma bango nyonso. Kill them all. Samuel ayebisi Saoul. Samuel said to Saul, Boma bango nyonso. kill all of them. Boma banyama. Kill the Boma Amalekites. bantaba basoso nyonso. Kill the goats and the chickens. Kotika ata moto moko te boma bango nyonso. Don't leave anybody. Bien le Seigneur. Beloved in the Saoul ayoki. Saul heard. Samuel alobi na boma nyonso. Samuel said, kill Batu bana mike ba mikolo banyama. children, old Mais people. ntango Saoul akei. But when Saul, Bible lobi ete aganye abeti bango kosakana te. he won and he killed Mais everyone. a gardé quelques brebis. But he kept some. A gardé bangombe bantaba. He kept some goats. A gardé bango. He kept Pe them. azui waya Amalek. But he took the king of Amalek Aboko bomaye. and he didn't. Azui lokola frère na ye. He took him as his friend. Abikisi ye. He saved him. Alors makambo wana This thing ezalaki désobéissance liboso ya Nzambe. was disobedience in front of God. Nzambe abina Samuel kende. God said to Samuel, Samuel ayi liboso ya Saul. Samuel went, Abina yoki makelele ya banyama. Ezouta wapi? I heard. Samuel alobi ete no banyama oyo He said these are. tobateli bango mpo totumbela Nzambe mbeka. We kept them so that we can make Bien, them le Seigneur. sacrifice. Beloved, C'est ce qui se fait aujourd'hui. that's what happens today. Bato bazokima mingi oyo eza obéissance. People are running away from us. Bazopresente basacrifice epa And they're Nzambe. presenting sacrifice. Nzambe aboyi sacrifice ete. God doesn't. Mais loko Nzambe azolinga, But what God does. il sengeli obéissance eya liboso. Obedience needs to Sacrifice come first. eya nsima. So sacrifice can come. Amen, amen, amen. Amen. Soki otali na kati ya Bible, If you see in the Bible, omona ete Nzambe you asilikaki. see that God was angry. Bisika oyo Saul abwakamaki lokola roi ezalaki wana. Where Saul was thrown as a king. Alléluia. Amen. Est-ce que tu comprends? Do you understand? Nzambe alobi te kalingi sacrifice ete. God didn't say that He doesn't love En us. effet, tous les deux etambulaka de pair. All these things work Mais together. esengeli eloko moko ya liboso. But something needs to come first. Amen. Azalaki rejeté Saoul. He was rejected. L'obéissance vaut mieux que les sacrifices. Obedience is more than. Alléluia. Donc, sacrifice, obéissance, faut aller liboso. Obedience needs to be Pour first. ceux qui obéissent, Because if you obey, quand tu penses à ma parole, ok, c'est bon. God can say, Pour Nzambe azotala ninga salaki pa Abraham. because God is looking.
Amen, amen, amen. Amen. Donc, étant que bana nzambe, As children of God, esengeli toyeba biloko oyo we need to know these things po esala ete biso tokende liboso. so that we can go forward. Amen. Amen. Alors, toza na point oyo We are in a war point. biloko oyo ezotambola ensemble. These things are working together. La fidélité Trustworthiness eza bongo confiance. is faith. Amen. Amen. La fidélité, Faithfulness. si on est fidèle et pas mutu, If I'm faithful, c'est que nazo ndime pas mutu wana. that means I'm Nazo consider that person. considérer. I consider them. Alléluia. Amen. Et sacrifice esengeli et il y a après obéissance. Sacrifice needs to come after obedience. Ceux qui obéissent mutu te ne sacrifier. If you don't obey a person, how Alléluia. do you sacrifice to them? Si on obéit mutu te, If you don't, ozo ndima mutu wana okabele ndengeni. and you will say how Okabele te. Il faut ndima na mutu wana. you have to accept that person. Amen. Même bato basenga mbongo na balabala. So even people who are Tant so pesa, n'est-ce pas? do you give? Tant so popesi na ote. Sometimes you don't give. Alléluia. Donc ezo utana kati ina ya mutu. It comes from the heart of a person. Muso asengi bo mono pesi ye pe, no pesi mo kwa pa mboke bele. You give them £1. Mais muso basengi bo pesi na yote. But then others ask, Donc opesi te po anini. why didn't you give? Po eloko mo esimbi te yo na mutu wana. Because something didn't. C'est ça o tozo lo bela siko. That's what Alléluia. we're talking about. Pour la kopesa offrande. To give offering. Esengi na motema na mutu. Alléluia. In the heart of a person. Zamba za bo pona biso. God is good for us. Définition fidélité. The definition of faith. Et c'est la qualité d'une personne ou d'une chose qui est fidèle. Donc, qualité, l'autre est fidèle envers quelque chose. The quality of something that is faithful to another. Dieu cherche les gens qui sont fidèles. God is looking for people who are faithful. Bato bazana mitema ya fidélité pa ya nzambe. People who have a heart of faithfulness. Bango ni nzamba azoluka. They are the people that. Nzamba azoluka ba disciple. God is looking for O disciples. bazana mitema eza fidèle pa na ye. Mitema o ezo trust ye. A heart that trusts. Ezo pese confiance. That trusts in. Afin qu'à continuer kotambola na bango. That walks with them. Alléluia. Est-ce que vous êtes fidèle liboso nzambe? Are you trustworthy in front of God? Amen. Toluka tozala fidèle liboso nzambe. Let's look to 31-34. Luc 22, 31-34. Le Seigneur dit, Simon, Simon, Satan vous a clamé pour vous, criblé comme les froment. Mais j'ai prié pour toi afin que ta foi ne défaille point. Et toi, quand tu seras converti, affermis tes frères. Seigneur lui dit Pierre, je suis prêt à aller avec toi et en prison et à la mort. Jésus dit, Pierre, je te dis, le coq ne chantera pas aujourd'hui que tu n'aies ni 3 fois. Tu m'es ni 3 fois de me connaître. Alléluia. Awa, eza Pierre, Simon Pierre. Here is Peter of Simon. Simon Pierre azala qui préféré Simon Peter was parmi preferred. yekoli na Yesu He Masia. was the favorite out of all of them. Alingaki ye mingi. Jesus Et loved him. Pierre alingaki Jésus makasi. And Peter loved Jesus a lot. Amen. Amen. Siko awa, Now here, Yesu alobi na Pierre alobi, Pierre, Jesus said to Peter, Satana asengaki yo, Satan asked you po afina yo, apalola yo, lokola to masango. around, Mais nabondeli po na yo. but I prayed for you. Sikoyo, Now, ntango yo kozala fermi, when you are, to mpe ntango yo kotelema, when you will stand up, sunga mpe bandeko na yo. save your brother. Bandeko ni nani? Who was the Badisciples bazalaki na ye. The disciples who are with Alléluia. Amen. Yesu amona quelque chose et pas Pierre. God saw something in front of Peter Lokola azalaki nzambe. as he was God. Ayebaki motema ya Pierre. He knew the heart of Peter. Bien, soki otali If you look, na Matthieu 20. Matthew 20, Tokotela yango après Matthieu 20, 21. you'll look at it later, Matthew 20, Okomona ete bayekoli mosusu. you see that the disciples, Mama na bango their mothers, aye. came Abi na ye, oh, and Yesu. said, Jesus, Nalingi bana nanga moko aza na gauche na moko na droite na otango okokota na bokonzi na I yo. want one of my children to be Alléluia. and Donc, left in soki tozoki siko na Luc, If you go back to Luke, tozomona ete we're seeing that Jésus amoni fille ya Pierre. Jesus saw the life of Accompagné ete Pierre He understood that aza na quelque chose Peter has na something kati na ye inside of him oyo ekosala ete mosala nzambe ekele liboso. that makes the world of Mais sikoyo diable aclame azokosenga Pierre, molimo ya Pierre. The devil was asking for the heart. Etango kobangaka nzambe, And as you fear God, yo nange etango tobangaka nzambe, us as we yo nange etango tokimaka mabe, us as we run away from diable alukaka mpe aclame arécupere biso. looking to
claim us. Mais gloire à Jésus pour être Yesu abondé là pour nabiso. Glory of God because God. Yamona makamuno simbaka. That's why these things work. Yamona ozaka toujours kozonga na sina makolo nzambe. That's why you always go back. Pourquoi pour être Yesu abondé là pour nayo? Et Yesu amata likolo. Afin le robot kwa nzambe na robot kwa mobile ya papa pour na prier pour nayo nanga. Voilà pourquoi tellement nyonso tu. Osali mabe. Ennemi akoya omoni. Tellement comme sali. Yesu sobeta to te. Asa yangai. Alléluia. Yesu asamba kapona biso. Avocat na biso abutu pe mort. Si quand Yesu amoni bien et Satan a réclamé finaye. Yesu a prié pour naye. Abeta okoma bien. Sunga pe bandeko na yo. Bien aimé Jésus oh. Na se Bible lobiete. Alobi na Yesu. He said to Jesus, Jésus ngani na kokena o partout même na cache na kokota. I will go everywhere with you, even prison. Alléluia. Na kokene ti na kasho. I will even go to Tozomona maloba Pierre awa. We've seen the words of Eza maloba oya moto aza fidèle envers maître na ye. is somebody who is trustworthy. Maloba Pierre awa. The words of Eza maloba moto yo. is a word of Aza prêt à sacrifier nzoto na ye. He's ready to Pour na sacrifice mokonzi na ye. Pour na maître na ye. for his master. Yango lomoni plus tard. That's why you see later Kuna na kata Getsemane. in Gethsemane Tango ayaki kokanga Jésus when they Christ. came to arrest Jesus, Pierre ne mutazwaki mbeli. Peter took the knife Akati lito ya soda moko. and cut off the ear. Ezo ya sa ete azalaki It prêt means that he was ready akufa pona maître. to die for his Azalaki na confiance à maître. He trusted in his master. Animaki maître. He accepted Azalaki fidèle et pas maître. Et pas Jésus-Christ de Nazareth. Jesus Christ. Kaka fidèle était. Not only Mais a changé à comme une étape moussous. but he came to another O place eza bongo ya obéir Jésus na maloba nyonso akoloba. that was obeying Jesus in every Atikali kaka na étape ya obéissance était. He didn't only stay Nde sikoyo akomi na stage ya suka na place ya suka. but he came to the O eza bongo meme apesa vie na ye. which was meaning Mpo na maître na ye. own life. Bien le Seigneur, na osina lo ete. I'm reminded Soki Pierre, that if Peter soki Pierre a landaki Jésus te. didn't follow Jesus, Tant bakangi Yesu pe bakanga ye. when they Po ete ezalaki volonté nzambe te. because it wasn't the will of God, Alléluia. Azalaki prêt à mipesa. he was ready to give Mais himself away. na bonzambe But in God, akoki komipesa te. he couldn't. Po ete ezalaki na mosala esengeli asala. There was a work that he Po was soki amipesaka banga bakanga mpe na ye. Ntango soki banga baboma ye. Voilà pourquoi Yesu alobi nete kowanga na ngai mbala misato. Jesus said, you will deny me 3 times. Bien le Seigneur, soki otali na makomi, If you see in the ntango word, bakangi Jésus, when they ntango bazokende na ye, when they're going to him, bayeko nyonso bakimaki. all the disciples, Mais Bible lobi, but the Bible Pierre azolanda Jésus na mosika. Peter was following Azotalatala na mosika. He was what? Azokota parmi bato na bafulu. Going in Azolanda maître na mosika. he was following Ba mentionné te ke disciple mosusu azalaki wana andaki Jésus. They didn't mention that Mais ba he was mentionné something Pierre. else, but they mentioned Abandaki kolanda. he was following Ake place bato bazoyetola. he went to Bamoni the yo ndiko ozalaki na ye longa. Tenga te. and he said no. Alléluia. Dévier ba continuer. He went and Ake sous place mosusu. Bateli babi yo ndiko ozalaka na ye. Abi etenga te. Nikamuni nanga. Alléluia. Amen. Pierre akoki kokufa te. Peter didn't Po soki bakangaki na ntango wana, because if they arrested ete him, banga bakoma ye. they would have killed him. Il a fallu awanga. He needed to Ezalaki na mabongisa nzambe. he was in the Mais will of God. motema na ye, But his heart ezalaki prêt à se sacrifier. was ready to Motema na ye, ezalaki fidèle envers Jésus-Christ. was trustworthy. Motema na ye, ezalaki na obéissance et pas na Jésus-Christ de in the heart Nazareth. of God. Alléluia. Amen. Est-ce que tu comprends? We Amen. understand. Mitema na biso ezalaka wapi? Where's our heart? Alléluia. Nana kozala motema lokola Pierre. You can have a heart. Oyo akomi na étape ya kose sacrifier pour na mosala nzambe. He was gotten to a point. Nana kozala motema lokola Pierre. You can be a Oyo akomi prêt à se sacrifier pour na kote ya Yesu. You can be Nana kozala motema lokola Pierre. Oyo aleki étape nyonso tu wana. Biloko nyonso ya se azomona yango rien. everything of Azotia maître liboso. He's putting his master. Bien Seigneur. Troisième fois ntango balobi Pierre ate yo ozalaki mpe na ye. The third thing Bible lobi ete Pierre aleli. Peter cried. Pierre aleli makasi esali ye pasi. Pour troisième fois nakanisi makambo Yesu alobaki na The ye. third time he realized what God, Jesus said. Disciple nini aza fidèle. What disciple Po he akokolanda maître na ye. is faithful to follow Alléluia. his master. Disciple nini aza fidèle. What disciple is faithful? Amen. Nzambe azoluka bato mitema lokola Pierre. Jesus is looking for people with heart. Voilà esika nalobaki na yo. That's why he went Na to Matthieu 20. Matthew 20. Mama alobi na Yesu. His mother said to Jesus, Mwana bana ye baza na gauche mpe na droite. children must Yesu alobi na ye ete
makambo à gauche et droite ngana yebite mutayebe kweza papa est-ce que bango bakokomema komela coupe pasi ongala komona est-ce que bango bakomona yango amen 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 bakoki komona yango te moyen de décider ezate alléluia place on koloba ete bien aimé baganyaka élévation pamba te amen baganyaka kotomba mapamba te okenda likolo na lolo kokota ngo pamba te eza na basacrifice esengeli kosala eza na makambo esengeli oaccompli mpona kokota lolo yesu alobi ete eske bokomela coupe oyo nga na komela alleluya makambo nzambe kokota na bokonzi ya likolo elandamaka na bacondition bible elobi ete car Dieu a tant aimé le monde nzambe alingi mokili apesi mwana na ye apesi mwana lekwani mpona motu nyonso alingi abika asali andima ye ntango kondima esuki wana te otambola na ye kotambola wana opersévere kino na suka nde sikoyo ozwi bomoi na seko nyonso eza basacrifice alleluya eza basacrifice okotala Pierre quelque part yesu aotuna bango bato baloba nini mpona nga baloba oza oyo oza mesi oza atuli Pierre bon oyo Pierre alobi oza mwana na nzambe mesiya oyo ayepo abikisa biso yesu atali Pierre alobi ah Pierre makoloba na euti epa na yo te alleluya donc tozomona Pierre motema nini azalaki na yango amen motema nini Pierre azalaki na yango tomoni motema Pierre azalaki nango ya sacrifice est-ce que lelo bana nzambe baza oyo bakosacrifie temps na bango liboso ya prière alléluia sacrifice nzambe asepela na sacrifice sans sacrifice fia mwana nzambe ekende liboso te est-ce que bana nzambe lelo bazali oyo bakomona ete malili eza makasi na libanda baneige ezokita maintenant c'est sacrifié nakende église nakokende loba nzambe lelo bana nzambe bazali oyo bakomona ete monde mobimba balingi su nzambe te mais tika wana se sacrifié nazala likabo mpa na nzambe estce elo bana nzambe bazali mokili mobimba ekomi infidèle mais ye alobi ete nongana kozala fidèle epai yesu masiya estce bana nzambe baza lelo oyo malamu bamitema lokola Pierre baza pre base sacrifié alleluya Pierre aboyaki ntango wana awanganaki yesu mais après ntango akomaki afermi ye nde moto azwaki clé ya église alleluya ye moto azwaki clé ya église asungi bandeko ne badisciple nyonso tu ye moto azalaki motu ya église etikaki epa na ye Pierre kaka wana liboso akimaki awangani mais makambo ndenge komona na jeune na kati na ye te aza responsable aza fidèle aza prêt à se sacrifier yango wana mpe ekokisamaki mais na ntango bakangaki yesu akokaki kokufa te ezalaki na volonté ya nzambe po soki bakanga mpe na ye ye mpe banga baboma ye mission ndenge ekokisama te yango wana nzambe apermetaki bapanzana alleluya bapanzana Pierre awangana mais kaka Pierre wana ye moto atelemisaki église kaka Pierre wana ntango Pentecôte ekitaki ye moto atiaki bato ebele babongolaki motema kaka Pierre wana yebe le Seigneur sacrifice nzambe asenga sacrifice alleluya sacrifice ata na yo sacrifice ya baprière sacrifice ya kosalela nzambe alléluia sans sacrifice tokende mosika te sans sacrifice ya batemps ya baprière ya koluka nzambe ya kobanga nzambe ya kokima mabe nyonso eza basacrifice eza mpasi mpona kosala yango mais sala yango mpona nzambe est-ce que bato baza bakokose sacrifie mpona nzela na nzambe est-ce que bato baza bakokose sacrifie mpona kotia liloba nzambe bato baza bakokose sacrifie afin bato mosusu bazwa bombo ya seko amen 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 et Pierre afortifiaki bango et Pierre wana azwaki clé ya église lelo tozotanga ye amen nzambe apambola biso